toujours liste likolo ya lisu. Alors naza na boulevard Lwemba. Boulevard Lwemba oyo biso nyonso toyebi ke non ezalaka boye te, mais lelo ekomi mpena na minda avec partenaire idéologie. En tout cas ndenge mpena bana quartier 7 balobaka ke non 7 eza capitale ya njili. Est ce que eza ya solo nakolakisa mpe butu na ndenge ezali oyo ekole ya lycée Saint-Germain. Voilà, Saint-Germain na moyo. Voilà, nakolakisa bino kaka na mosika. Et là, bozomona wana eza communal, eza communal ya mwana, eza communal na biso ya njili. Ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli mais sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyonso po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way to a begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living the comment. Voilà, mesdames et messieurs, chers amis internautes, awa naza na boulevard Lwemba na kolakisa bino ba mina oyo batie awa na boulevard Lwemba. L'autre fois nazalaki bongo na couloir ya idéal. Alors lelo naza na boulevard Lwemba. Donc voilà, chers amis téléspectateurs, naza awa na boulevard Lwemba kolakisa bino lenge nini notiliki ekoti na couloir ya Lwemba. Merci. Mbote mwana mboka moteve tomoni vraiment ozo pasola pena nzela ya Lwemba avec un partenaire idéologie. Alors couleur ezalaki boye te, lelo nde bozomona boye komi bongo beton et puis mine yango mpe epeli etaki ekongomani nzilwa oyo koloba nini place wana. Bon, nasepeli makasi ya liboso ya kofélicité gouvernement congolais na eloko basaleli biso koto tokembi fort ezalaki babuka na mabulu bakamion balami kobuka kaka kobeba eloko basali biso eloko ya liboso. Napesi merci na mokonzi ya mboka ndenge mpena aresole biso bana mboka batuka asepeli makasi bakote biso oyo asali bakimbatieke mpe babuka na baseko mafi baruti mokali apesa makasi mingi ya kosala mpe bakote kuna bandeko bazali bamituka bamoto mwa bazala difficulté ya kotambola ebiso basepeli apres basala bango mpe po bandeko basepela. Merci beaucoup. En tout cas, comme on a mis dans ça il nous bien. Vous autant pour la peine malam avec un partenaire idéologique. Merci beaucoup mon enfant. Voilà, chers amis téléspectateurs, on est à la Noka TV Radio T. Toujours liste le collègue à liste. Alors naza na boulevard Lwemba. Boulevard Lwemba oh biso na sortie ikeno. Et ça la ka boyete, mais le comme mpena na minda avec partenaire idéologie. En tout cas banjilwa bala pena ko sepela makasi ndenge kaka bana njili bango balobaka kino njili eza capitale ya Tchangu eza ngai te ndenge population ya njili balobaka njili eza capitale ya Tchangu. Et puis na kati ya njili wana toza na 13 quartiers, quartier 1 tina 13 na balobaka kino quartier 7 eza capitale ya njili. Alors na olinga vraiment bana ya 1 bana ya 2 bana ya 3 ti 13 pour manifester vraiment à travers cette émission. Est-ce que ndenge bena bana quartier 7 balobaka kino c'est eza capitale ya njili? Est-ce que c'est solo pour manifester à travers cette émission et aux vraiment malam? Voilà, nous allons continuer. Il y a pour vraiment bon, on a déjà la salle déjà macadam. La salle déjà macadam, mais le lorsqu'on a pour la Sabino Skoyo,
butu ya lwemba ndenge ezalaka naye kolakisa bino butu ya lwemba ndenge ezalaka na ezaka barappel nasalaka boulevard lwemba oyo bapesango lwemba ezalaka kombo ya ancien bourgmestre ya Njili azalaka na kombo ya papa Lwemba pe ya son âme ye atika biso deja utakala azalaka bongo mwana ya quartier 7 azalaka mwana quartier 7 mais lakisa bino résidence na ye bongo na résidence na ye voilà si je m'abuse pas voilà résidence ya ancien bourgmestre papa Lwemba résidence na yango wana bozomona résidence na yango wana et yango bapesa pe kombo ya Lwemba ndenge nde tomona bongo boulevard Kimbuta ancien gouverneur ya ville province ya Kinshasa André Kimbuta yango maintenant asko eza ancien bourgmestre ya commune ya Njili alors baminda yango bino bozomona boulevard Lwemba avec part na idéologie nalakisa bino entrée ya mwana kuna maintenant nawaki na sortie vers station nawaki na sortie vers station et baminda bozomona likolo wana oyo ezotakataka lokola bamwanze eza bongo omnisport oyo basali biso na G7 terrestre baminda bozomona wana donc voilà oyo ezopela pembe lokola maangelu lokola Varese Real de Madrid donc eza bongo omnisport basali biso na G7 terrestre voilà maintenant nga nazosala bongo continuité na nga ya kosala shift si na station toujours ya Lwemba station ya bapesa kombo ya papa Lwemba. Merci beaucoup et suivez, on se retrouve juste après. Merci. Voilà, merci les chers téléspectateurs. Donc, le canal de Nabino, na quartier où ils ont Njili Awa, donc quartier 7, ils ont vraiment na ils ont na mambelé, le belé ils Awa, la quartier 7, ba contaminé. Ya ndenge bavanda ba awa na quartier 7 c'est que le président ya assemblée provinciale ya ville de Kinshasa il est pas dans la quartier 7 awa toujours l'homme de Dieu pasteur de la foi Paul Mayata il est pas dans la quartier 7 toujours ba papa la biso sirop toujours ba wabelo rango ba ke ba kenda na quartier 7 ezaka pena quartier moko ya bato ya ndenge na ndenge misape bajoueur ebele nazomona badas kitoko oyo asisa bongo carrière na ye na Kabuskop abetaka bongo na mwasi ezalaki awa na Njili na quartier 6 epuis abetaka mpe na As Vita Club de Kinshasa das kitondo donc eyebi ye ezalaka mpe na baptis ya musicien bazalaka ebele awa lokola Kumumanda chante baza vraiment tellement ébélé donc bana 7 puis quartier 7 ezalaka na club moko to banobenga ezalaka na deux clubs ezalaki na Agosto FC ezalaka mpe na FC Bois bana ya quartier 7 ezalaka mpe na bango mibale soki bazonongwana na terrain okomona mpe na match moya makasi lokola vita ima Agosto na Bois ba équipe ba kufa nango puis 7 mpe ezalaka na ba moko ya makasi ezalaka na papa na biso Scotty papa Scotty ezalaka na ba Scotty ya monene et après sikoyo chez ya Bois mpe eyaka bana mpe kopesa part na idéologie awa na quartier 7 et puis wana pene ezalaka affrontement osati bana batambongo na batala bajivese wabelo bao bazalaka bongo bana wabelo oji banixien Lwemba bao bazalaka bakoko ya Lwemba
et puis aussi Patrick Boins, Christian Boins, bazaka bongo bana ya Boins. Alors ezaka soki bota mo pe na nzela yo mo zomona awa mystique. Donc quartier 7 les angaité les andenge population nji babaki non. Quartier 7 eza capitale ya nji parce que ce total fait capitale ba chinois. Les en quartier 7 dans 7 ya kala. 7 ya kala. Ils appellent dans quartier 7 pour devenir dans hôpital à 7. Ils appellent donc dans quartier 7. Donc voilà. Moi, histoire bouquet. La quartier 7 à moi là. Maintenant, nous avons progressé. Dans l'accès, nous avons malé. Si c'est donc voilà. Donc voilà, on a une petite escroc bien en capitale à 7. Mais nous comme les gens sont aux UP maison combien en Gili. Ils ont la quartier 7, aux parquet des grandes instances. Ils ont la quartier 7. On a habité par raison où je suis bon ça là moi vraiment ma commentaire ça va vraiment bien. Les commissaires provinciaux la ville province à Kinshasa, le général Israël Kantou Yepé Aza Awa na quartier 7 et super l'homme de Dieu le pasteur de la foi Jean-Paul Mayata il est passé à la quartier 7 Awa. Donc je crois que c'est pour ça qu'on a la route capitale. Hein? Les amatés, tout le monde a un commentaire, il y a 5, il y a 4, il y a quartier 6, 3, 2, 11, 12, 13, pour se manifester à travers cette émission. Tout le monde a pu me la terrasse, il dire pour se détendre, pour se faire bon le coup après là déjà toujours bandabongo mondial donc coupe du monde calamité et zo banda et alors ce qui vraiment espace à Moïsala na ba quartier c'est Angili je vous appelle Malomino. En tout cas merci na gouvernement congolais et puis ne babaka il faut apprécier l'homme à son époque et une grande merci aussi à excellence monsieur le bourgmestre il y a commune Angili papa na biso Fatim Mumba Nalema to bazo de na Nikolo Fati Junior papa possible papa kala siku kama na makada mama sana kwa papa donc naza toujours na quartier 7 awa na boulevard Lemba pour l'Axabino no lengini no diliki vraiment bandi en tout cas bana quartier 7 baza vraiment na sengo komona bongo makadam na bango ya sika et puis na ba mine na ndenge peli baza vraiment na sengo makasi
et tala ta mulungi makasi komona bavai na bango libanda wana bazala bango mopepe avec un partenaire idéologie donc boyine ezala vraiment soki esalami vraiment partout de kaka mokonzi ngumba ville province ya Kinshasa excellence Daniel Ebumba alobaki ndenge abaki no Kinshasa ezobonga donc soki bongi vraiment na 24 ya commune komona babiloko ya boye ekozala vraiment malamu mingi donc kotala bino moko côté kiti na kine côté kiti vraiment na kine avec partenaire idéologie boye vraiment moyibi po aya koyiba eza pasi po bomona pe criminel eza vraiment pasi parce que boye nde tozolinga ezala pena partout na ville province ya Kinshasa mpona kolutter pe contre la criminalité donc boye vraiment nde kitoko yango population ya njili babetelaki mpena mokonzi ya mboka mese Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo maboko ntango ayaki bongo awa na maison communale ya njili et puis na omnisport ezobongo na Sainte Thérèse donc voilà awa pena soko polisi tonga soko monyango te sekoza aveugle tala bino moko mina pelele avec partenaire idéologie bachauffeur ko babiso natambola na nga na kopesela nga mutuka na mbinda ya mituka te na kotambola kaka na balabadere donc voilà prince kitoko béton ye courant ezala te awapela nde na bapano awapela bapano me koyeba mpe ndenge nini ya kobatela yango eza mpena malamu mingi voilà nazo continuer kaka nakochite na station Lwemba nakosuka wana parce que boulevard Lwemba esuka place na kotala bino moko nazotambola mpena bien soki nakwesi tonga nakomona yango facilement donc quartier 7 comme le roi Los Angeles oyo bango moko bana njili bajour bagino quartier 7 eza capitale ya njili alors 13 bozapi 5 bozapi 2 bozapi 12 bozapi bomanifeste à travers cette émission voilà minda kitoko nazotambola likolo ya béton avec un partenaire idéologique donc tout neuf vraiment et rien à dire, il n'y a pas de commentaires à faire aussi donc voilà botala bino moko oyo eza na ngambo wana kuna kozomona eza ekole ya Luango ya Mese Sedek Ngumba ekole ya Luango izomi na boulevard Lwemba toujours na quartier 7 voilà nazo progresser nakendeka malembe kolakisa bino baminda bati awa voilà botala bino moko toko makasi bana moto batambola bake partenaire idéologie bamituka kutu koloba te voilà ondima te awa ndenge ezalaka mpena mabe félicitations président de la république boye nde ezalaka boye vraiment ezalaka tant tozomona mabe tokoloba mabe esiko tozomona malamu toka pa totémoigner yango toka pa tondima tobeta mpe maboko soki ondimi te seke ozaka moto ya mabe surtout banjilwa bango mpena soki élection na mini te bakovote moto mosusu kaka moko atombolo mpona babiloko asali bango non po na ntango awa njili nde ebénéficie na infrastructure mama banzela esalami kitoko avec un partenaire idéologie tozwi terrain ya njili tozwi maison communale po tozobenga yango nouveau bâtiment na république démocratique du Congo la maison communale ye aza numéro 1 na république démocratique du Congo ye bongo awa na ville province ya Kinshasa bazobenga maison communale wana ndako ya bakonzi voilà oyo ekole ya lycée Saint-Germain
bozo mona mine pe na kati wana école ya lycée Saint-Germain entrée nango ya mwana donc kala mingi te nazokoma na maison communale po basaleli biso awa na njili omona yango nasala ngo na jour lelo na kolakisa bino sikoyo butu nango ndenge ezali nakolakisa bino mpe butu nango ndenge ezali oyo ekole ya lycée Saint-Germain voilà Saint-Germain nango oyo entrée nango yango oyo bana 7 ao batanga baye po baza mpe libanda ya mboka voilà naya kolakisa bino nde baminda yakolakisa bino nde baminda voilà boulevard Lemba yango oyo oto ekiti na Kinshasa précisément la commune ya Njili bana quartier 5 basepeli komona bamina bango ndenge epeli eleo naye kolakisa bino ya quartier 7 naye kolakisa bino ya quartier 7 somona bino moko oyo wow voilà kitoko makasi kotala en tout cas bana 13 bana 5 bana 6 bana 8 bana 2 bana 1 comment manifester quoi dit que non 7 mais à la capitale en Chine est-ce qu'il y a solo comment manifester pour faire cette émission les appelants malami voilà nako la kisabilo ka na musika et là bozo mona wana eza communale ya mwana nazo communale la mission ya Njili yango oyo awa esika excellence Papi Mbumba Ngalema abandisa makambo nyonso ya Njili awa biro na ye eza wana donc bozomona batima kitoko oyo ye moko mokonzi ngumba ya mboka na biso Congo le garant de la nation Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aki bongo kokata riba epesaki pene esengo makasi nouveau bâtiment ya mwana bozomona donc kati nango kutu ero neti kaka na Panama voilà boulevard Lwemba yango oyo Lwemba wana bozomona eza bâtiment ya finka eza bâtiment ya finka awa na boulevard Lwemba donc voilà là nazo continuer na koma siko vers station Lwemba et là bozomona wana boulangerie ya Tola wana bozomona eza boulangerie ya kala awa na commune ya Njili quartier 7 boulangerie Tola na kosala mapa bulu omona so ekomi 20h tantala muso kende moke kosombela nga lipa na boulangerie ya Tola mapa bulu wana ya moto eza la choix te longo quartier 4 oyeti awa na 7 choix eza te donc voilà maison communale ya Njili yango oyo kutala bino moko minda pelele neti kaka na Panama voilà en tout cas matondo mingi na mokonzi ya mboka kotala eloko ya boye bijou ya boye apesi bana ya Njili
En tout cas, il faut que tu maboko. Et là, si on a question, on a que tribunal, il y a parquet, à grande instance. Là, ça la continuité dans là. Parce que nous avons la seconde de mine là. Voilà. Voilà, immeuble là où il y a besoin de les résidence et d'affaires ou Abel Orango, le Chadira, fait en son âme. Et résidence à Tika Yamwana. Et bah, on a comment s'occuper de moi. Donc, voilà. Et ça, la continuité de moi. Malembe. Pour la Kisabino. Pour voir l'homme avec un partenaire idéologique. Mine la net, c'est un film. Voilà, non, c'est la continuité. Hein. Boulevard Lumba, la résidence c'est PDG Wabel Orango, Chadira, Obaola Bayemba, Bakofi Bakwaka, Bajide Bakwaka, Atika Biso déjà. F1 yango ya Tika, F1 yango résidence ya Wabel. Là, nous allons continuer. Oui, papa. Là, clôture, nous avons marché à Windsor 7, donc il y a Simaronde, Windsor, donc à la mine de Batonga en étage. Bon, un marché urbain, donc il y a la mine de Batonga, donc clôture à Mona, donc c'est la pour tenir la biche Windsor Monnaie à quartier 7, parce que pour l'instant, quartier 7, Windsor, les Akaka, Moko. Là, awa, habité bana cette truc baby cinéma les alaga awa, cinéma les alaga awa. Donc là, non, ça va toujours continuité dans là. Donc bientôt nous allons comme na chute wapi na station Lumba, donc la station Lumba. C'est la déborder carrément avec le partenaire idéologique. On te carrément dans les bons mine d'apena ils ont pris la kitoko. Que boyo le kana awa. Au cas où 18h mais OK 22h. OK comme déjà 22h. Oui bah faut ajouter que comme déjà 22h. Pour bah mine d'awa les a vraiment pour ça tout ma olo kutangu na seconde. Voilà. La ligne vraiment bana quartier 7. Par commentaire à mieux pour ça vraiment malheur mingi. Voilà. Baminda bonjour la baminda ya moyo voilà botala bino mo baminda ndenge ezopela vraiment kitoko.
Voilà, awa kalami qui nazo koma na station Lwemba kotala nzela oyo outi na Ngobo bazokende vers quartier 1 na oyo outi bongo quartier 1 bazokende vers Ngobo vers Sainte-Thérèse. Donc voilà, là où nous sommes la station Lwemba yango, la station Lwemba on a marché à quartier 7 quartier 7 ils ont mené les tinakati. Donc la mingi te vraiment nango ezala pina kitoko ya kosakana te bazobongisa yango. À bientôt. Donc voilà. Là, moi, je suis quartier 1, donc on a quartier 1. Moi, tu vas déjà dans Gini, quartier 1. Donc voilà. Voilà, chers amis internautes, merci beaucoup. Donc, il a dit que vous avez et belé, il vous a étant de qu'il a qu'on a vraiment émission où on a reçu la lilo. Bon, mon niveau quartier 7, la ligne venant bana quartier 1, quartier 8, quartier 9, quartier 2, quartier 12, 13. Bon, manifester parce que Banjiloa, Balobakino, quartier 7, les abonnés capitale ya Njili. Alors, ceux qui ont monté pour manifester, n'avons commentaire à travers cette émission. Merci. Et la pesquina bambote na Mama Laura Chou et Mère Boss, ainsi qu'à l'étre d'affaires, et sans oublier aussi Maître Capo Lisopo. Un grand merci à mon ami privé Marcus Garveil depuis France. Un grand merci à Honorable Destemonda depuis Belgique. Pourquoi pas se remercier Coco la perle rare depuis Hollande, mon vieux Derlin Mbituvova et ma grande sœur Clarisse et ma grande sœur Lana. Un grand merci à les amis de Watakin 24 depuis Turquie. Merci pour notre soutien à Bino. Bananjili, Banjiloise, bon manifester à travers cette émission sur notre commentaire. Merci, on se retrouve à la prochaine numéro, ce qui est sur ma Zongité. Bye. Ya biso yango yo oyo eza biso na biso suka ya makambo eleke bandeli mesiko yo ndetango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow poto kende liboso tia kondima likolo na nyoso pomo sika to wuti nini te to moni na nyoso to sali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing my way to begin cause eleki mingi likolo na seko lekaba ute bandeli situ benga mabalongi always thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekela kangai osali ya kokamo